Mesdames et Messieurs, bonjour et bienvenue à suivre ce nouveau numéro de ce 9 février 2024, Balandignoso Ya Congo Live Télévision, de partout Bozo Landabiso, Tulbi Matondo, P merci et Ebele. na nyonso bozosala kopona oyo boponaki biso mpo topesa bino ba informatyo ya motomoto topesa bino basango makambo oyo ezoleka aleste de la republike makambo oyo ezoleka na kati ya mboka na biso tolobi mersi ebele bozolanda biso na guinee bozolanda biso na bresil bozolanda biso na washington france zambi namibi zimbabwe place nyonso angola boza na bandeko kuna place nyonso kuna tolobi matondo na merci mingi lesdames et mesieur ncore ufor the pls bienvenu ndenge boyebi ezalaka kaka jsus yusufu kibingila david journaliste ya congo live televisio decord implante nsima na nga deza yango moko esi elobi donk eh, bienveni kolanda badetal na biso ya lelo lesdames et messieurs tokomaki na biso lelo mwa mingi mpo na likambo oyo elekaki lobi wana tozalaki elongo nayebisaki bino sango ndenge elekaki epuis jevousavais promis ajourdhui ke nakopesa bino nsango ya bitumba ya lobi oyo ezalaki deroule da le territwire de niragongo jevouavs promis cela Et il est vraiment temps que je vous amène Les nouvelles de l'autre côté Les nouvelles à congrès Kuna Les nouvelles à Territoire Wana Boni et continuez Nango Vous savez depuis un certain temps On ne faisait que de terrain Dans les territoires de Massissi Les affrontements ont continué jusqu'à avant-hier Où les M23 étaient déterminés Que soit ville, il y a Goma Une des choses qui ont Démoralisé notre non, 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 Notre équipe Léopard Herba Yokakiki non M23 est il y a Yango peiza parmi les échecs. Oitinda kitozwa échec, mais tu gagnes qui n'a Il faut que le bango Tu gagnes parce que message le message est et le cas Alors cette hier là, j'étais dans les territoires de Niragongo Je je, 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 je vécu la scène. Je récupérais les, les éléments nécessaires. Je pris les positions. Na Zubaelloko na Baelloko. Oyo esengeli na me lelo don installevous confortablemet mpo bolanda bade talle bolanda biloko oyo moto, motomoto na kopesa bino lelo lelo tokodevelope surpluie astis lelo tokobeta masolo na biso sur pluier makambo donk makambo na biso ya lelo eza ebele oyo tokobeta nozalo <coughs> komanse lisolo na biso d0jou likoló ya bitumba oyo da ezoderoule dasle territore De depuis hier lem23 bafungolaki front ya sika eza koloba bafungoli bitumba ya sika eza koloba bango balobi ke baza mibali bango balobi ke no baza isokapable yango bafungolaki front ya sika alobi dans le territore de eragongo alor if savoir soki bafungoli front ya sika das le territire de eragongo ede av oyo ezaki aala Il y a l'autre qui est ancien et l'autre qui est nouveau. Il y a ancien et soukaki boni. Ouanan yusu toko beta masolo. Toko beta masolo, l'ikolo ya message o yo mokonzia mboka awa. Mokonzia province. Vous savez, depuis un certain temps, on est sous commandement. Il y, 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 y a gouverneur militaire. C'est-à-dire, tous sous état de siège. Et que nous avons un gouverneur. Oyo Aza militaire, c'est un militaire, il a été changé, on a amené l'autre. Et Otozanae Mikoloyo, le général Peter Chirimuami, comme vous le connaissez très bien, cet hier-là a lancé un message à toute la population. L'Obiwana, il a rassuré une chose. Nous allons découvrir ensemble qu'est-ce qu'il a rassuré. Qu'est-ce qu'il a rassuré. Au-delà de cela, Togolobela l'implication de Wazalendo et de l'armée congolaise au sein de cette guerre. Parce qu'il faut boer bakape. Implication wana ezo en nango ndengenin. Et puis on va parler des de, de personnes qui ont été présentées. L'armée a présenté 44 personnes qui font sujet de l'insécurité dans la ville de Goma. Oboyoka oh 40 voleurs. Hein? Batuba Vous allez découvrir Batouana, Baza Banani. Contenu à Batouana, il y a d'autres personnes et à nationalité aux congolaise qui ont été attrapées au sein de ces personnes Il y a Batouana. Vous allez découvrir le nombre, vous allez découvrir si c'est qui et qui. Les personnes qui font l'insécurité nocturne nakatia ville à Goma ont été présentées par l'armée congolaise hier là à la province. Vous allez découvrir si c'est qui et qui et qui. Mais je voulais entendre déjà que Parmi ces gens, ja, il y a ceux qui ne sont pas de la nationalité congolaise. À découvrir alors si Ezabatu Yawapi naya Oapi. Il y a système ADF, BDF, TEROYO. Suite Nabangozandengenini, nous allons aussi faire les masolo, l'ikolo, les euh, yamakambouana mais pour commencer, les dames et messieurs, toloba oyo oh Oyo, bitumba bienvenue encore une fois de plus comme na kou souhaité binon na makambongo ezoleka à l'est de la République. je peux vous dire que lobi m23 efungolaki front m23 après avoir kofungola front ce das le territoire de niragongo o place bafungolaki front babandaki na bango balobi ke non ilfout babunda iso détermine aprendre la ville de goma bien que ce pas une confirmation bango bapesaki Après Frappe oh, Bazois ils ont démenti qu'ils n'avaient pas l'intention de prendre la ville de Goma. C'est un message que le M23 a fait savoir après le Bitumba avant Alors, on y arrivera euh, petit à petit. Mais l'Obiwana, ils ont fait savoir bah, bango, que non, il faut Bitumba bas Raison pour laquelle ils ont commencé nouveau front dans les territoires de Niragongo. C'était quoi les plans Parce qu'il faut boire Baka. Moi, j'étais sur le terrain. Moi, j'ai vécu la réalité. Comment est-ce qu'on a tué les M23 hier Comment est-ce que l'armée a fait un travail impeccable hier Moi, j'étais dans le territoire de Niragongo. C'est non loin ici. Place au Babandaki et là, il y a 20 km. Et ça, moi aussi, je suis arrivé. Nous avons eu des informations nécessaires. mais bombe, photo bomba akopesa bino sango ifo topesa bino sango le g ukelleer so agité le ga aukel so manipulé par euh, a badésinformation wana naniya monguna monguna azomema information sur la toile ya lokuta il difuse ça epuis certaine personne croye a c'es faux boll na bango ezalaki nini Parce que pour savoir, pour bien déterminer, pour, pour qu'on a expliqué Bino, ce que je vis hier, la réalité de ce qui se passe ici, la réalité de ce qui s'est passé hier dans Bitumba, vous devez savoir c'était quoi l'air plat. Depuis des semaines, on entendait qu'ils sont en train de se renforcer. Il y a les, il y a, il y a les UPDF et les RDF. C'est-à-dire les militaires de, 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 de l'armée ougandaise et les militaires de l'armée hein, rwandaise. Il s'est renforcé, il s'est renforcé, il s'est renforcé. Nos quatre camions et Deux camions et Trois camions et Cinq camions et Librement, comme bas à les les de la colère, barrière pas Le colère papa, n'a bango, à de Indisciplinés qu'ils sont, ils n'ont même pas le respect à la barrière. Mais il faut avoir des... des, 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 des. Il faut être civilisé. Où est-ce que vous avez vu un Congolais, je vous dis ça, ça je vous mets à deux filles, c'est pas parce qu'au Rwanda, en Ouganda, Tanzanie, Burundi, non, je vous dis, où est-ce que vous avez vu un Congolais qui traverse chez autrui, c'est-à-dire dans monde, sans respecter les normes dans Où est-ce que vous avez vu ça Les Congolais respectent toujours les normes. Les Congolais ne traversent jamais par Bakafia, Bango Bazousal. Aucun jour vous avez entendu qu'il y a un Congolais qui, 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 qui soutient les groupes rebelles. kel kongole kel kongole leja va dire corne nanga et ceque vousvulez ankore leconsidérer commn kongole alors yango wana bakotaki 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 larme etikaki bango bakota larme eyebi yango moko g oyo ezobetela m23 parcqe oboyebien m23 ezomikosa keza mayele koleka frdc lukuta lukuta baza mayele te koleka frdc bienke petetre ya perso certaine personne oyo bazopesa bango bapla ya bitumba boni ezokontinue bazopesa bango bapla ya makambo boni ezosalema me baza na mayele te alors se yerl se avtiere alor nde babandaki bitumba pla na bango ezalaki nini pla na bango ezalaki babeta sake na niragongo mbala moko pokebakota na vile ya gomo Mais là, ils se sont trouvés incapables, pas, parce que Bahébi, ça dégage. Monisco dégage. On ne compte pas bien que, euh, on ne compte pas trop sur la Monisco, mais ils sont là. Si la ville de Goma tombe, ils sont là. C'est-à-dire, qu'ils sont qualifiés aussi faibles. Parce que bah, une opération à Bango, bah, bien, Spring Springbok, lancée depuis un certain temps pour la protection de la ville eh, de Goma. Ce qui Goma est tombé, c'est-à-dire basan à bah, Koboan. Alors il faut défendre toujours. goezala tombe te alor isesovi aal inkapable ya kosana bitumba na 2 f yango bafungolaki sak balobi non ndenge sak na goma eza 27 km eza mosika te vraiment epi se facile kokɔta tika tobanda na sak yango bakɔtaki ozalantour ya site ya saki babetanaki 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 me balongaki te leja qi diseke no soki baye kosunga armée il fout armee ya mongo moko emonisa mwa eloko mais armee ezomonisa eloko est ceque c'est vous kikombate a la place de l armée a c'est une question que je pose à toutes les personnes oyo bazoloba ke no l armée congolaise est faible larmée elle même n et pas capable a faire les choses motuna na ngai eza boye estceque yo nde ozobunda place armée ezali alors Ils ont été incapables de franchir la porte de la ville de Goma. Ils ont été incapables de franchir la porte de la cité de Saki. Front M23 a Certaines sources, nous font savoir que plus de 200 personnes, il y a armée rwandaise, non non loin de la cité de Saki, na avant-hier, ont perdu la vie. Plus de 200. ça c'es une source sir ya motu oyo azalaki surplace lor a, mutu, oh, a zaki, sir, place, déroulement ya bitumba avant hier je ne di pas hier parceque alobi nga moko jevekisa ya avant hier esco wana no loin de la cité de sak alors 23 m23, <laughs> ah, m23 esalaki replie stratégique bokamwae après kobeta bango sérieusement ils ont fait repli stratégique ça ceso de chose o to banaoyoka kalachele frdc c était devenu de l'o àboire chez frdc mais apparemment frdc ebimisi elamba frdc euh, aleve ses anciens elamba ses anciens labi etikeli yango nani m23 m23 elati repli stratégique ah rebelio rebelio ezosilae soni <laughs>

Vie… Nous, on n'était pas préparé à faire la guerre. Ce n'était même pas Nabamotu Nabiso parce qu'on n'a jamais été habitué à faire la guerre. Nous, on ne connaît pas la guerre. C'est sont ces gens-là qui veulent nous amener à la guerre. Mais Biso Nabiso, tu sais qu'il y a Biso bien. Tu sais qu'il y a Biso musique. Tu sais qu'il y a un Biso politique. Tu sais qu'il y a un Biso l'oukouté à Kokosa, Sarandé, que tu sais a entre nous les Congolais. Mais Biso, tu sais qu'il y a Biso thé. Alors, c'est eux qui nous ont initiés à faire la guerre. ecome ilzunuzo initie afaire la guerre bakoyeba makambo ndenge ezalaka monte ya puissance frdc avantier tomonaki yango papa bakosa yo te m23 bakufaki nyama pene bakufaki ya bien alors ils on évacué ler cadavre baevacuaki kadavre na bango bazongisi bango ndenge bakundaka bango ka na rwanda ná uganda boyebi bino moko sepa mwakile konfirme mai lejaki vve laba balobi matanga ná matanga ezosalema na d pay wana donc oyo ezosoutenir baterroriste ya m 23 etikali kaa na ngai mpe bóyokak akufaki bakundie dabord certaine personnes confirmeke akufá kala alor na frappe oyo babɛtá bango nanl de la it yango babetaki repli strategiqe oy na bando ebisa bino babetaki replistrategiqe babimi replis wana bazongi indeinde ti na teritre ya, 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 ya. eragongo balekiparke ceraiepersse bzbomba na kati ya parke de vrunga 3banga a yaguverneme kongola eck boyebi yango keeza patrimoine ya bakongolai lato lekongole bakokota mpe bapatrue bino batie bambwa batie banini oima bokokima eza ya bino te eza bien prive e na bino te ce pour lekongole cetdire lekongole ndri yakokɔta wana loskilvel frdc kokɔta wana ntango nyonso epui badeloge bino wana maler avou parcela voremm paeta ya kokunda bana na ba, bino ba, cevt blion esilisi bino kuna atnde ata soki bazwbaoaleopard ba ba oyo bozoyoka leoparaleopar eza wana le lion oyo bozoyoka eza wana yango moko ekoatake ata bino mpe esilisi bino wana bosolaka baavanture sala avnture na kongo okoyeba mpo na nini bapesa richesse na kongo bapimela rwanda okoyeba vouzal decouvrir pouroi cue die avouli mtre toihee o kongo enoauganda en azalaki naezob azalaiaezo te ma ayeba swa modi la persone oyo akotraverse limit mpo akende koagresse moninga kisd se la bible credi eh? sa modi moto akoleka mpo akende kotungisa ko, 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 ko moninga bokoyeba vous ale savoir pourece die atya minere oyo te na tanzanie atia yango te na kenya atia yango te na uganda to na rwanda atiaango na kongo avr la vérité oosalaka baavantir na bino bosala na kati ya mboka a alor après kosala repli sratgique wana nde bafungolaki fro ya sika na kati ya teritwre ya nyeragongo eya tout lespoir eya lespoir ke bakobeta wana facilme básala nini bakota papa bamikosaki bamikosaki vousavez je vous appele tous ngai nabengi bino syipl dc

Mais pas Congo, Congo, Alors, ne vous inquiétez pas, on n'a même pas besoin de les enguirner à Les Occidentaux bottent à place Nous allons nous débrouiller avec nos moyens de bord, Tokobeta M23. Même si que le M23 soit soutenu par Satan lui-même, je le dis ici vrai. J'ai dit sur base de ce que je suis en train de voir. Même si M23, Satan a émoussé à la des opérations à M23. kesata soit le comandat des opératio ya m23 bakolonga te bakolonga te bakolonga te lorske vous entende kiya 100 personnes oyo bakómaki babumi950 ba900 ya vrai te yago bazongi baandikapé yao bakufi ya, ba ya vrai yango ba bafungolaki ron Ils ont vers fro ba fungoli fro ba beti ba Mais ils ont ya plus ba koufa bombardement donc vous voyez donc, la situation ya makambo la ville de Goma n'entrera jamais to ebité wa ont ba repli stratégique L'obinga ngamo n'azalaki na de beti bango ya ve réglementaire na bango on ne sait pas vous voyez baza ba peuple le nomad, bazaki kuna bazongi koteoyo bakeke kunab bakoyoka lelo babandi mpe lisusu placef toyebi te mai tuski esir eke le frdc so determine kokota na teritware ya rouchuru pour expulse pas meme pour chasse expulse définitivement barekaristra wana ya barwande alors j le sigal ngai nayebisi bango nabeteli bango bull j vosigal esilmvntr oy bozolanda ngai parcke bolandaka ngai mpe botiaka ngai presio je mamfou je mamfou nous somme des patriotes oyo ya mboka je vosinal ceci frdc eza na bull ya kobeta bobimaka na mboka oyo te cestàdire frdc eza na idee ya kobeta bino reglemantaire bino nyonso bosila bosila yango bazotika bino boa Vous entrez, mais vous ne rentrez pas. Vous entrez, mais vous ne rentrez pas. Vous entrez, mais vous rentrez en cadavre. Alors, si vous êtes en maille, soyez vigilants. Comme vous avez dit, la RDC ne va jamais négocier. À moins que Félix Antoine Tisekedi tu sais, tu me prouve le contraire. C'est la politique. Mais, voyez un peu la situation où il le cas. Mesdames et messieurs, pour finir, 44 personnes ont été présentées cette hier-là. Et. Je vais vous présenter Bango. Il y avait sept personnes. Sept personnes, cinq hommes de nationalité rwandaise et trois femmes de nationalité rwandaise. C'est-à-dire huit personnes de nationalité rwandaise qui font l'objet de l'insécurité nocturne dans la ville de Goma. Vous voyez ce que c'est, vous voyez. baso ce qu'il 40 volets, c'est Quand Bango, on a un Bango, on a un Bango, on a un Bango, voyez donc ba information oyo oh, tozalaki nango a notre possession pour aujourd'hui lesdames etmesier balande na biso ya congo live television merci de nous avoir choisi merci de nous avoir suivi c'est un plaisir particulier pour nous de vous avoir comme cher télespectateur et je suis yusufu kibingila david dirappele encore bel etbien ici je suis journaliste ya congo live télevision oyo bozolanda je suis journaliste ya investigation c'estàdire makambo na makambo nde ya ngai tozoluka place lisusu bazobandela bitumba si lesaffrontements von continuer si sava comencer de lautre kôté toyebi te eekozala wapi ma nou sero obligé de nou rendre pourque a la prochaine tolobi tolobi kuna tomemela bino ba information oyo ya moto moto mesdames etmesieur merci et pour la fin naza joagnable au plus243 993461 46 et 71 93. Vous le savez vous-même, ceux qui ont l'isongui, au coeur Sungangai, au coeur Apuyenga, pour le transport, au coeur Zouakango, à Monaboni, pour rendre l'intérêt facilement à Makambo et continuer à ça ça nous fera également du bien. Pour des suggestions, des conseils et tout le reste, au coeur n'a numéro Kakawana. Merci les dames et messieurs et à la prochaine pour un nouveau...